Tofsali afspraak klaar. Na lingi yo lobby na helpen yo. Ja? Na kom duidelijk wat voor help. Nee, maar na lingi ko verschuiven te. Ja lobby toko solo la vandaag en dan klaar. Na lingi ko repete makambo yo te. Dus is 5 minuten klaar. Ja, daarom. Dus is olingi ko helpen nga. Oké. Na lingi ko helpen yo maar. Na lingi ko ja, parce que yo naza ko comprendre te na olingi nazala pen nee wacht hoe ik snap nazala pembeni nayo nazala ozala koyo oban soki ozana yoki mutu wana obandi ko benga mo ona nakoki kosala met alle liefde me oza kozunenga oyebisinga pe oza free lift up mais wana nakoki kopesa ngo place te na mutu nanga parce que mama Astrid aza mama nanga yo oza papa nanga. Olingi na sala nini papa? Nalingi ko décevoir mobile nanga te nalingi ko décevoir yo pete parce que na ebi eza demo ezo sala yo zala all zala fe lift up mai. Okoki ko zala fe lift up twee vrouwen te papa ko seka ten. Oza fe lift up mai olingi mama straight suste? Zeg ja of nee? Wil je me helpen? Je bisanga pesanga réponse nalinga katena tuna yozo pesanga ba réponse mosusu that maakt mij irritant na peso ba réponse sima so olingi ya mikena te ma yondo zo sala ngweza la langa ikabia un ding refra om mij te helpen ikabia mijn situatie vertellen en ik zei oké, wij gaan nou rustig aan over praten en dan kan ik kijken na heb zo ke samedi na Frankrijk. Wat is dat? Ik zoek ervan helpen. Suko lingi helpen na hele pio na ndenge nini ozokende na Frankrijk. Yango na lobike na zokende lokwa campagne zali na ngina kende kuna na tala kaka na zala kaka na situation wana ya campagne na eba ndenge nini als ik kan daar ook help krijgen. Van wie? Met dat campagne. Ja, maar oké. Dus wat heeft dat te maken met dit gesprek? Yango na lobi na vragen na ki opekaka help. Wat voor help? Als je wil me helpen, je hebt gezegd ja. Ja. Maar ik zei, hoe kan je me helpen? En dan gaan we kijken, hoe kan je me helpen? Als je wil me helpen, pesangata mwa tanto tsala ka malembe. Tosala nini malembe? Help wana malembe. Même ata l'examen bazalaka na programme. Naza ko sepela soko solo na ngai boye. Naza ko komisa nga toto rust. Naza ko zo sola non na téléphone, todo sola de tout et de rien. Eza ko komisa nga toto rust. Naza ko sola na yo boye. Lem stomono simina lo boko na simina lo boko. Eza ko komisa nga toto rust. Mais soki otienga druk mutu nanga eza ko chauffer. OK. Alors, naza ko linga toto rust. Na lingite na mama Strida tianga druk. Na yebsaka ya, même atomonde na téléphone. Soka tianga druk na kata nga téléphone. Yebsaka na bi achiblif. Ba kaboda supportaka eza déjà nene. Alors na linga rateke naza na druk na mutu. Ik acteur dat niet. Nee, papa, jij snapt, Ozako snappen gaat. Dus je snappen gaat, il fallait tosilisa heel lang geleden. Na lingi specifiek, na yeba, na helpen yo na ndenge nini. Yo lingi na banda kobenga, to banda kobenga, to sala last nastoka. Ja, soki het kan, zo wat je doet, zo nu, is goed. Het helpt me. Oké. Als je verder niets kan, hoe verder? Hoe bedoel je verder? Ja, maar peut-être na oyo koki oyo. Salaam. Oké. Maar waarom heb je mij vrijdag dan gezoend en zo? Oh, je bisa kinga makambo ebele dat je. Oh, je bisa kinga pe nazaki ko bisa ik wil we moeten stoppen met yo, je bisa kinga so ki tosali seks na koyoka bien. Jesus. Ja, wat Jesus? Na lingi na yeba ozotianga na place nini? Ngana za mutu oyo olingi o douche na za l'essumer na yo bien wat? Nee. Wat ben ik voor jou? Een vrouw of een... Je bent in mijn hart. Je bent alles voor mij. Ngana za alles voor jou? Ja, je bent alles voor mij. Oza verliefd op mij, papa. Ik zie het in jou. Ben je niet verliefd op mij? Naza verliefd op jou als mijn vader. Oké.
Maar je bent verliefd Ponanga, echt verliefd. Want je zoent mij overal waar we samen zijn. Je wil me gewoon zoenen. Ja, wou me net hier in de auto zoenen. Nee, po ozolo bananga. Ozomo na teke eza lisumu, papa. Ja, ik weet niet zo. Nee, ik weet nog steeds niet wat ik voor jou moet betekenen. Yo ozolo banaya peniona ban kosimba na maboko boye. Mais à part ça, oza kozuna nga, oza koyebisa nga makambo ya seks, makambo ya kindje samen. Ik snap het niet. Wat snap je niet? Wat je precies van mij wil. De helft wat ik wou. Ja, maar kan je naar een restaurant? Nou, wat je kan. Oké. Ik kan je hand vasthouden, maar ik kan je niet zoenen. Oké, is goed. Dan moet jij mij ook niet gaan zoenen, want jij zoent mij steeds. Dan ga ik dat niet doen. En jij bent mijn vader. Na lingi pete oye bisanga makambo ya seks. Ik ga dat niet doen. Na lingi pete sokinga na boy oye bisa mwasi mususu wana na kuina yo forever. As je dat parce que lengo oye bisanga papa na zo kaneti oye osala kango overall. Denk je dat? Dat gevoel krijg ik parce que ozoye bisanga nga mwana na yo nazane tiro shama na yo. Et putain samedi nazaki ko ebisa papa dat kunnen we niet doen parce que nga okoki ko zala verliefd op rushama oye bisinga yo za rushama te. Ik doe het niet met iedereen. Ik heb nooit met mensen gezegd over mezelf. Mais pona nini opona kinga pona zala na banda ko zala yo ozala ik heb het niet gekozen. Nani akoze yango? Nani aponaki yango? Naponaki yo te. Na ebiso ke ezali naza komona ke oza pembeni na nga naza kokoma toto russe. Oza pembeni na nga naza kokoma toto russe. Daarom nalingaki fo yeba ke oza pasteur papa na ngai. Okoki kosala sex met my thing. Oza pasteur. Yoza ki koyebisanga ya yoza soki tosali yango tokoki kosenga pardon pa ya Nzambe. Na obime wana Nzambe akolimbisa biso te parce que tosali yango toyebi ke tozosala lisumu. Yo lobi yoza Nzambe. No otuninga. Meen je dat? Obi ozaki per ongeluk. Ezaki per ongeluk te? Ik ben een persoon zoals jij. Ik ben pastor, maar dat is persoon. Dat is moto, dat is nzoto, dat is makila, dat is mukua, dat is sentiment. Maar daar heb je responsabiliteit naar je pasteur. Oké, is goed. Ik ben uitgepraat. Yango wanande na lobike, ik wou gewoon met jou praten, omdat ik heb dat gevoel dat ik kom tot rust als je kan me helpen. Okay. En je zei je gaat me helpen. Ik ga je helpen. Maar als je zei, oké, na lingi boete, maar ik heb jouw hulp nodig. Alles wat je wil, ik ga dat doen, maar als ik me gewoon beter kan voelen. Is goed. Het is geen probleem. Maar otuna kipe soki paske na ndimaki ko helpen yo na lingio sale langani. Weet je nog? Dat is na koye bisa yo. Oké. Dit is dan. Na koye bisa niet vandaag. Ik vond na denken goed na. Geen probleem. Na ko helpen yo na mabonde li paske na yo lobi osambela ki 17 jaar. Pona yango ezosila te. Me nayebi kozala ngai nazala mutu oyo koki kozuna no osala na ngai sex. Wana nde ezopesa ngai mutu pasi. Wana ekohede yo te pona mutu pasi wana. Snap je? Me naza sur epa ya Nzambe solution ekozala. Parce que ata Ibrahim azelaki ye ofiliare. Papa nalingi te okweya. Oyo kosala yo okwei déjà parce que oyo sali na ngai Friday ekwei si yo ozaki kozuna nga papa ozoseka koseka te tekena sasa tokende na nini poko shama zosisa sikoyo ne tokende tikanga na ne tikanga obsession soki asili c'est bon nde na papa pardon telemi na ata na parking soki ne papa pardon tikanga na station please over 10 minutes. Non, la station? Non, ça, nous avons dit, nous sommes tous vivus la voiture. Ja, maar ik heb daar niks aan.
Waarom is dit dicht? Congo Mais toujours qu'il est dans la station, hein? Oui, on a dit qu'on a la station pour comme déjà dans 10 minutes. Dan moet je haasten. Ja, dat bedoel ik. Ook na roi ko tourner toquer na parking ko télé na parking. So ba on ba ye ne après on a dit que la station. Alsjeblieft, ik kan maar bij station papa. Pour na bi ke imaza wana. Mais papa, oza ko belova ngape ke makambo ozo ebisango ko ebisango mutu mususu te. Moi si mususu te pardon, ozo ko lakisa mama mbeche soni. Naza ko comprendre hier, t'inquiète. Mais oza ko belova ngake ko yebisa mutu mususu te makambo ya kolinga ye ko zuna ye. Na zuna na mususu te. Na rappel mutu na yoka pepe toto russe pepe na mutu mususu te na yebisa pe mutu mususu te makambo na yebisi alors makambo na yebisi yo ikatisa waniye yango na yebisa ki eza te makambo oyo naza koloba yango poke na tunisa mutu na yebi pourquoi na yebisa ki yo na yebisa ki yo pe ke oko comprendre ngai je peux parler, na ko ganga, na ko loba, na ko va no même 2 heures de temps, 3 heures de temps na ko kayo, ube oloba na ngali kambo, oko comprendre no ngani. Oza ko linga ko ebisa nga makambo ya na yo me ozo yo kanga soni parce que eza makambo ya soni ko loba ngo. Yebi eza makambo ya soni. Yeah. Me yo oza net by forward ndenge ozaki ko sunanga, ozaki ko kanisa nini pona mama, pona reni, ozaki ko kanisa nini? Nali ko blessé ba. Olingi ko blessé bango te me ozo izunanga. Ngana za mwasi na yote papa. Na lingi ye na promise, I still promise you. Na ko help you. Parce que help no yo so senanga eza specific te help ni. O senga kinga help bala moko na moni obandi ko zunanga. That's funding need life. And eputana yepisa kiyo ne stop 3 kilo sali yango papa. Yoza papa na ngai. Nalingi omoni oyo salinga. Na salinga na kanisa kotika koya na église. Parce que na koki ko telema te na telema na mona yoza ko prêcher et putain oza marié oza pasteur mais ozo linganga mwana nayo. Okoki ko linganga neti zo as a father kind lift kan hebben. Men niet verliefd op mij zijn. Ko zunanga ko linga mwana na ko linga kozo mwana met mij. Weet je, al die dingen. Dat kun je toch niet maken, papa? Naza ko promettre yo après aujourd'hui na ko sola yo sujet oyo suste. Na ko tuna makambo suste. Ya sujet oyo suste. Mais soki otikite papa, okomona nga suste. Wana na promettre yo parce que naza sûr que na ningi na zongisa carte ya INF na mais comment nanga ko tikala ba INF mais na lingi suste kozwa ba compromettre nazo promettre que après lelo na ko solo la nayo makambu oyo lisususte mais na lingi sususte kozwa ba offrande wana naza na yebi yango sur depuis lelo na lingi kozwa yango sususte na koya église soki remi pe aye na koya nga moko te. Because I love you and I love my mom. Omoni soki na moni mama soki azo lobananga na zo yoka na lela. Lobi na lingaki na lela na telefone. Pona makambo yo salamaki vendredi. Parce que papa oza ko act soki olingi mama aye baka to ngana sala kayo bien. Yebisa ye. Ko yebisa soki oza na ba fekir de bedonente. Mais ozo yebisa yete ozo linga pete soki toza sama ozo linga te aye ba what is that? Wana eza kosala oza ko beta jena ngai ozo beta jena mama pe ngai na mama toza na bands same to lingani neti mama na wana nde bolingo ya solo me yo lingi okota po epanzana to yebani 8 jaar papa nee wacht wij kennen elkaar al 8 jaar. Waarom wil je het verpesten? Ngai nazan ik wil niet meer komen daar thuis.
reste d'exploration. Quel reste? Na canapé. Papa, papa, ngai nalingi yo neti papa na ngai me nakoki kozala mwasi na yo te. Ya? Ngai nalingi ebisi yo. Nalobi nalingi yo neti papa na ngai me nakoki kozala mwasi na yo te. Kotika kozune nga na basi mosusu kozune bango te nayebi ke osalaka yango. Nakobenga yo te papa. Tosolola ndenge nini osolola osala banini ba chantage na bana. Osala ba chantage na yo bana bayeba te ke toza na sujet moko. Soki obipenga na kobenga, soki obipenga te na kobenga yo te. Tofsali afspraak klaar. Yo lobi na helpen yo. Ja? Wat voor help? Nee, maar nalingi ko verschuiven te. Ja lobby, toko solo la vandaag en dan klaar. Nalingi ko repete makambo yo te. Dus is 5 minuten klaar. Ja, daarom. Nalingi ko helpen nga. Oké. Nalingi ko helpen yo maar. Ja, parce que yo naza ko comprendre te na olingi nazala pen nee wacht hoe ik snap nazala pembeni nayo nazala ozala koyo oban soki ozana yoki mutu wana obandi ko benga ngamo ona nakoki kosala met alle liefde me oza kozunenga oyebisinga pe oza fer lift up ma wana nakoki kopesa ngo place te na mutu nanga parce que mama Astrid aza mama nanga yo oza papa nanga. Olingi na sala nini papa? Nalingi ko décevoir mobile nanga te nalingi ko décevoir yo pete parce que na ebi eza demo ezo sala yo zala all zala fe lift up mai. Okoki ko zala fe lift up 2 vrouwen te papa ko seka te. Oza fe lift up mai olingi mama Astrid suste? Zeg ja of nee? Wil je me helpen? Yebisanga pesanga réponse nalinga katena tuna yozo pesanga ba réponse mosusu that make my irrité na repeso ba réponse sima so lingi ya mikenet te ma yonde ozo sala kweza la langa ikabia ending refra om mete help ikabia ma situation fertile en ik zeg oké wij gaan nou rustig aan over praten en dan kan ik kijken neem zo ke samedi na kinina na Frankrijk. What is that? Ik zoek ervan helpen. Siko lingi help na hele piona ndenge nini ozokende na Frankrijk. Yango na lobike nazokende kwa campagne zali na ngina kende kuna natala kaka nazala kaka na situation na ya campagne na eba ndenge nini as kanda ook help krijgen. Van wie? Dat is campagne. Ja, maar oké. Dus wat heeft dat te maken met dit gesprek? Yango na lobby na vragen na kiyopekaka help. Wat voor help? Als je wil me helpen, dan heb je gezegd ja. Ja. Maar ik zei, hoe kan je me helpen? En dan gaan we kijken, hoe kan je me helpen? Als je wil me helpen, pesangata mwatan tosala ka malembe. Tosala nini malembe? Help wana malembe. Même ata examen bazalaka na programme. Naza ko sepela soko solo na ngai boye. Naza ko komisa nga toto reste. Naza ko zo sola non na téléphone, todo sola de tout et de rien. Eza ko komisa nga toto reste. Naza ko sola na yo boye. Lem somono sibina lo boko na sibina lo. Eza ko komisa nga toto reste. Mais soki otienga druk mutu nanga eza ko chauffer. OK. Alors, naza ko linga toto reste. Na lingite na mama Srida tianga druk. Na yebsaka ya même atomonde na téléphone. Soka tienga druk na kata na téléphone. Yebsaka na bi achiblif. Ba kaboda supportaka eza déjà nene. Alors na linga te ke naza na druk na mutu. Ik acteur dat niet.
Ne papa ya snap oza ko snap ngati soki o snap nga il fallait aussi lisahiyo la mkheleda na lingi specifique na yeba na help ni yo na ndenge nini yo lingi na banda ko benga to banda